Papa Wemba abandi musique liboso na ngai. Oyoki alobiki nazwi pension, akufi na musique comme ngai mpe nakokufa likolo ya scène. Totikaka makambo bolukela nga baadversaire mosusu lokola bato bakatcheur États-Unis baya bobengela nga bakatcheur ya États-Unis. Kutu naza kofinga bango so baza koyoka organisateur oyo amonika koki abengela bakatcheur États-Unis baya kobunda na ngai. Jésus mpe bajuif bandimaki ye te, baya kondima Jésus mokolo akufaki. Lokola sikoyo ngai Edingwe nabunda so catch te, omoni catch elali mpo fungula catch na maboko na ngai. Donc lokola bino bokondima ngai te, mais bokondima ngai mokolo na kokufa. Merci. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Et voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour et bienvenue dans notre site www.congofrance.com, un site qui vous met au centre de toute actualité et qui a toujours été au cœur de vos préoccupations. Et voilà, moi, Sarah Tisserdier, de la maman angolaise de la presse, Andy Tomessa, bino toujours, na kati ya masolo et na kati ya Kinshasa. J'ai toujours eu le plaisir de vous mettre au cœur de toute actualité. Un grand bonjour à toi, monsieur José Dupumba, et là, c'est mon boss, hein, et à toi aussi, monsieur Jean Boukson Boukassa, le big manager de Congo France. Je suis ici à Matete, chez le maître Edingwe, hein, ça dit maître Edingwe Motona Motona Ngenge, ça dit vieux Bunda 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 azo continuer ko bunda kaka. C'est avec lui comment parler à propos de l'histoire de sa vie et vie en tant que catcheur, le lobo de naza vraiment chez ye, je suis chez le champion Edingwe, beaucoup découvrir histoire na ye depuis abanda mosala na ye boyebeli en tant que catcheur kino lelo oyo. Maître Edi, bonjour. Bonjour maman. Maître Edi, santé eza bien? Naza bien. Bien mpenza, bien, bien, bien. Et déjà un mot na bato nyonso, parce que un bana poto balelaki yo mingi, babaki Sarah Tisser to na posa maître Edi depuis qu'il a été malade ti lelo santé ezongi nango, mais tomona ye un mot na bafani no nyonso to balanda biso de partout. Naza bien, nalobi bien, naza bien 150, naza na bien, na défaut moko te, nazobela te, santé eza mpenza bien. Ok, voilà, maître Edi ndenge azokontinue koyebisa biso kaza bien, il va tellement très bien. Et champion Edingwe, déjà moi pendant quelques secondes, histoire ya vie na yo ya carrière no depuis banda mosala na yo en tant que catcheur kino lelo, moi histoire wana na quelques minutes et que bato oyo bazolanda o bacomprendre yo soso bien bien. Nabandi catch na année 72 jusqu'à lelo 2017, nazalaka na catch. Donc tala bien ke na monde entier eza na moto asali carrière lokola ngai te, même mindele, même banani, eza na moto asali carrière lokola ngai te. Nabandi na 72 jusqu'à présent, nayebisa titre na ngai ya champion du Congo na 82. Donc après 10 ans nabandaki sport, ntango nayaki nano na amateur, nayaki kokoma sikoyo champion na 82. Jusqu'à présent titre ezalaka na maboko na ngai. Titre eza na mboka. Maître Edi, ndenge oti oloba, moto akobota nango nano amonani te. E maître Edi, mpona kosala mosala oyo ya catch oyo, déjà catch na bino ezalaka na fétiche ebele nde tomonaka yango, baspectacle bosalaka na ring, est ce que baparent bapesaka yo permission facilement? Papa na nga ti akufi, mama mpe ti akufi, amoni komba na ngai te mpo azalaki komona somo, mpo akende ota ndenge azobunda, azomona yango somo. Mais apermettaki kaka nasala sport parce que tata abota papa na ngai, ye mpe alaki sportif, akosala libanda, alors moya boya ezalaki te. Ok, maître Edi, et puis mosala yango bosalaka, tomona yango na scène, tomonako na ring, en tout cas fétiche ndire elekaka mingi, maître Edi. Mais na mindele mpe baza na fétiche, parce que bango emonanaka te, oyo yango emonanaka polele. Bino eza tellement pole, tomona ye mosusu bacercueil, baspectacle ebele ebele, sota mpo mwana tala yango tozobanga, mais mindele totikaka bana batala, mais biso mo a ezalaka na somo ebele. Omoni, même Jésus, bajuif bandimaki ye te, bandimaki ye mokolo akufaki, parce que tomonaka même banderkekende bazobima na bacercueil, baesquelette ya bato, oza kondima yango. Mais soki Edingwe asali, Edingwe aosala catch te, comment expliquez-vous? Maître Eddy, tokende malembe mpenza. Tomonaka mpenza bino, c'est-à-dire bino ezalaka mpenza, donc nde tobaka à l'œil nu. Tozwi mpenza cercueil na oyeno nango, sage mpe kokata, obimisi makila, osali yango. Est ce que ata na ndako ya bana so bamoni papa, babangaka papa te? Bana na ngai bakobanga te, parce que basi bamesani na ngai. Na mwasi na ngai mpe abangaka te, parce que asa mesani na ngai, amonaka lokola biloko ya kolia. Epai na yango kisi, bamonaka lokola biloko ya kolia, babangaka eloko te. Ok, maître Eddy, mama mona yango neti biloko kolia yango. À chaque fois, maître Eddy, tomonaka so oza na bitumba mo, oza na komba mo, mona olobi moto oyo organi nga azwi madame na nga. Eloko nini esala kotisa mwasi na risque ebele? Bon, ozalaka trop sûr na ye, ou bien mama kaka nde abanga bakisi yango te, esi ayeba makambo yango, donc soki otie na ye, moto akozwa ye azalaka te? Non, natiaka mpona na force adversaire na ngai abunda kitoko, abimisa makasi na ye nyonso mpo alonga ngai, azwa mwasi na ngai, me bakokaka mpe te. Po mokolo moto amwana, c'est-à-dire mama mpenza okende, maître? En tout cas eza mpasi, eza mpasi. So nabiki na ti mwasi na ngai, nga mona ayebaka ntina, eza mpasi. Mama mpe ayebi makambo ebele ya maître. Mwasi ya libata aza nani? Libata, mwasi ya féticheur aza féticheur, esi na suki yango. Ok, voilà, un grand bonjour à toi, Deyungindu depuis Paris, hein, DG Kangindu, ça dit un garçon incorruptible, hein, depuis Paris, ça dit Aboyane corruption. De grand bonjour à toi là où tu es, aussi à toi, monsieur Michel Amicha depuis Paris, hein, Baxela Kai Venturi, hein, comme Pendaming bébé de Yangwana. Un grand merci aussi à toi, monsieur Hubert Rumanga, depuis les États-Unis. Papa, il dit, tout ça, nalingi nayeba combat nini oyo obunda oyo emarka yo moko ti oza kobika combat oyo, vraiment c'était moi en personne. Combat ya ngai na Ndonda Puma Noir, so nango na combat wana, naye kozwa combat ya ngai na Innova oyo ya Mbandaka, esi. Donc ezala mpenza combat oyo emarka yo mingi na vie ti loso ovandi, combat oyo yo moko ndimaka yango wana? Yango wana ndimaka kaka combat ya ngai na Puma Noir. Yango nde ezalaki comme Imana, match ya Imana contre Vita. Ondima yango mpo nani agagnaka match yango? Puma agagna ngai, ngai mpe nagagna ye, mais en dernière minute, combat ya suka tomona ngai na Puma, nagagnaki Puma na 2 minutes. Eta Puma asimi nzela du vol, akende potopo. Ntango wana Franco ayalaki pour Puma, Rochero azalaki pour ngai Edingwe. Tokelaki bafelete mibale, bazobomana so nani akolonga. Maître dit, est-ce que lelo soki na descendance na yo, soit na bana bien na bakoko, moto moko abenga mpe na osala mosala oyo papa asalaka, azwi fétiche, akoma osala catch bongo, en tout cas fétiche mpenza, asimbi kisi ya makasi bongo mpo rabima champion ndenge papa abima, est ce que okopermettre mwana wana facilement? Mais mwana nga makili baza na poto, aosala kisi mpo ye mpenza likambo ya kisi, pardon, pimela ye nzela mosusu, lia biloko na yo, me kopekisa nzela ya kisi te. Oh, donc yo mo mpo oyebi yango, maître? Oh, nayebi yango parce que mwana nga ti. Ah, donc yo mo mpe oza mwa biloko no mpe ndambo na mpe olakisa? Ntango yo okota kelasi, balakisaka nde bakomaka komona yo, mais le reste etikali osalaka effort yo moko oyeba yango. Ndenge ye mpe azali asali, nalakisi ye ndambo, ye moko adéveloppe, aye kokola na makambo ya kisi. Sikoyo kolakisa ye ndambo, maître Edi, eza bisika oyo okenda nde mpe bisika omema ye, ou bien, hein, mwa compréhension place wana? Kolinga te oyeba yango suka wana kaka, parce que oyo oyo bino bomoni epai na ye eyali oyo bomoni, oyo bomoni te, botikela ngai na mwana na ngai, toyebi nde tokolanda yango. Donc biso tomonaka bitumba oyo etali mosusu wana, etali biso te. Etali bino te, etali bino te. Ok, et merci Maître Eddy Ngwe. Et Maître Eddy, déjà, tout cité na biso. Si j'ai voulu faire une émission, hein, en tout cas, émission, moi, hein, ils allaient vraiment, mingi, ba comprendre, mais papa Eddy, c'est pas dit entre beaucoup plus en profondeur, mais ba comprendre la personne. Papa Eddy, déjà lelo oyo tozomona bato mosusu, baartiste mosusu, musicien kusu avandi abi okanga pene 2017 na otika musique, 2018 na obimisa album asuka. Papa Eddy, nde ovandi boye mo, ozokomi ebela kino tika na komba suka mpo sisa okata no makambo yango, mpo ti do mpe moto akoka no obotola no yo titre yango te, ou soit okozala no ti liwe ozwa yo, ozala no catcheur? Bien oza na combat na suka ozo prepare obunda no po tika no. Papa Wemba abandi musique liboso na ngai. Oyoki alobi ke nazwi pension? Akufi na musique. Comme ngai pe nakokufa likolo ya scène. Donc René Abiri talanga makambo oyo maître dia alobi akotika na ye te mais au moins prépara combat moko peut-être yoba ya suka po moko oyo yaka elakaka nango te. Mais yo moko olobaki ya combat na obunda pena combat moko ya ya makasi eza que non ba combat mosusu na obundaka na ngai mosusu oleka oyo te. Combat makasi ezali parce que nazobunda mingi na libanda, club na ngai ebimaka mingi na libanda. Na kati ya Kinshasa tobunda na te parce que yango eza comme sélection eza comme léopard ya RDC. Tobimaka libanda. Soki na ngai ke combat parce que na libanda tobundaka combat ya makasi na club na ngai. Tokende kobunda omona mpe tozwi mpe trophée toye nango awa. Mais aucun jour gouvernement eyamba biso. Mais soki bale ebimi ezwi trophée eye nango awa bapesa yango ba Prado. Mais biso tozobima tozokende mpe kobunda tokozwa ba trophée toye nango awa ata velo ya pamba tozwaka te. Nakokamwa yango to. Vraiment makambo maître auti oloba eza très profond et eza makambo vraiment bafaire oyo bafaire à suivre basalaka mosala makasi eza mpe sport ya mboka na biso baosala mosala oyo kaka mpona lokumu ya mboka. Mais comment se fait-il soki bato babeti bale nango tolanda mpe policier moko alobi bango bakendaka babundi bitumba bazongi prime ya malongi ezalaka te mais kaka bajoueur ondimi mboka mpe kuna baparti pris ya maître dit. Nakosenga na président na biso soki moye koyala biso bato tosalaka discipline ya arts martiaux balukela biso ministre na biso mpo ministre oyo bakotaka bayebaka kaka bale bayebaka biso te. Alors tolelaka na yango mingi bajudoka, baboxeur, bakarateka tozwaka biso prime moko te. Meme oyoki baboxeur bimi bake na jeux olympique ntango bakozonga bapesi coupe na gouvernement eloko moko bazwaka ezali te. Alors ngai edingo nakoma sikoyo soki na babi ke combat international contre pays tel nazwi mbongo na ngai nateki match topoli match parce que orieki nazwa mbongo yango eya kokota awa nakobénéficie na ngai rien. Malamu nateka match nazwa mbongo natya na poche. So batuni ngo poli mpo wi na poli parce que même na ye na mbongo awa boye bopesa ngai yango te, malamu nateka na nga match. Ok, en tout cas, naza sûr que non, oyo eza Congo France elandamaka ye ke bakonzi ya mboka baautorité bakolanda ki bakoyebela vraiment mpona kozwa solution na dossier oyo. Bosoutenaka sport oyo nde bosoutenaka football nyonso eza sport. Makambo te ke oyo boye oyo boye tampi ministre babi tala makambo surtout ndenge ezalaka so tolobi oyo tolobaka tolobaka ndira oyo esengaka tolobaka kaka. Maître dit félicitations epi mpo nalobi yango. Nayebi te yo olobi na ngai mpo nini olobi yango. Maître dit en tout cas coiffure oyo nayebisi yo un pas moyen coiffure oyo mpenza ekanga malgré bachange change yango bakombo mais look oyo toyebi elongo mpa na oyo. We ntango nabandaki look okala bala babenganga moto ya liboma. Ok, so bamoni nga nazoya babala ah edingwe moto ya liboma. Mais lelo oyo balongoli nga nakomi moto ya geste nalongoli moto ya liboma. Bongo bango mpe ntango babandi yango bayebaki te ke babenga bango bato ya maboma. Mais totikeli kaka parce que nasala eloko moko emarke monde entier. Na monde entier bazwaka style na ngai, en tout cas nasepeli nango makasi. C'est pourquoi je vous ai félicité. Hein. Merci mama. Vraiment, en tout cas, na ba fille, na ba garçon, na ba joueur de ba jogo tout ba vraiment bazwi soki basali loka maître Edingwe. Et voilà maître, déjà pour finir na émission na biso ya lelo, je pense que c'est une dernière question. Nalandaki interview moko Texas alobi ya otika na ye makambo ya bitumba aotika me komba suka osenga mpo atika fa bunda na champion na maître Edingwe moto na ngenge. Olobi nini mpona Texas? En tout cas so babi kombanga na Texas ekokosalama te parce que Texas aza na mosala nde mosu asalaka atalaka ba albinos nga aza albinos te tokobunda ndenge nini wana yali métier na ye aponaki asala écurie na ye ya ba albinos nga naza na écurie na ngai, tout va changer. Bongo tokobunda ndenge nini? Mais en dehors ya kozala bino aza mpe aza mpe catcheur lokola yo. Ah, c'est normal. Nani abundi na ba dingis te, abundi na chef ya gouvernement dingis te, abundi na, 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 na papetio 3000 te, abundi ta na mwana nga makidiba te, awela kaka digere kosimba ngai. Kasi po akomi na suka alingi atika nde masolo yango avant avant asilisa ko clôturer pa na Euh, dès le début abandaki yango te mpo na nini kaka sikoyo ntango alingi kosika mpo soki apoli aloba nini ke namonaki ke nalobaki kaka ke nakobunda na ngai na Edingwe ayebi kaka akopola na ye kaka mais totikaka makambo wana boluka nga ba adversaire mosusu lokola bato ba catcheur Etats-Unis baya kasi yo Texas pa olukoteli madame longola ngai ke ba biloko na ba catcheur na biso awa bobengela nga ba catcheur ba Etats-Unis kutu naza kofinga bango so baza koyoka organisateur oyo amoni kakoki abengela ba catcheur Etats-Unis baya kobunda na ngai awa babenga mpenza neti mpenza babenga mpenza ba ba Randy Orton mpenza baya eh, baya botomekana toyoka ndenge force ah, maître di bango mpenza babundaka ah, yo ondimaka ondimaka basoda biso afaki te ah, nandimaka na ngai mais pourquoi kondima ngai te parce que yali faute na bino te parce que te maître na boyo te mais nalobi bango mpenza nde tomonaka mpenza ke babundaka faute na bino te parce que Jésus mpe bajuif bandimaki ye te Baya kondima Jesus mokolo akufaki lokola sikoyo ngai dingo nabunda soki catch te omoni catch elali po fungola catch na maboko na ngai hein donc lokola bino bokondima ngai te mais bokondima ngai mokolo nakokufa merci. Ok, merci Maître Edingwe. Nous sommes pratiquement à la fin de cette émission. Et ceux qui bolandaki biso lelo na nzela Congo France topesa mingi mingi merci na Monsieur, Monsieur Josué Didier Dipumba parce que celui-là c'est c'est notre boss hein. Topesa ye merci. Et aussi un grand merci à toutes les personnes qui m'ont suivi de partout dans le monde entier. Là je vois depuis Dubaï l'artiste en musicien José Moussa Monta, je vois depuis les États-Unis euh, mon conseiller privé hein, privé kuna basala ba GT hein, Monsieur Robert. Grand merci à vous ozotika nga tozala na nga ntango nyonso to j'étais malade et maintenant j'ai repris la santé et merci aussi à le bon Dieu parce que talaka omoni ke non mpe nani nazalaka naza bongo te parce que je viens vraiment d'être euh, malade et merci à toutes mes fans depuis Angleterre je vois Julien Mutombo mutu moko bien mutu moko asololaka ata na minuit asololi ata na 6 heures asololi mpona RT ezalaka à propos naoki ozwa masolo nde otindela o en tout cas merci à mes parents merci à tout le monde je pense maître dit un dernier mot pour l'émission d'aujourd'hui napesi mwasi na ngai mbote solo lelo nakomi lelo ndenge oyo mwasi na ngai apompaka ngai nde bapompaka pine ya, ya voiture omoni monene nakomi nango nazomona ngai mpe na kamwe maître donc nayelaki boye te bato bakasani niki o bakoloba maloba non mwasi na moto ayebi secret na ngai me nakoki mpe koloba yango te bango naleki na ye Angèle na Jolie bango to basalaka nyonso pour ke ngai nazala na niveau oyo nayali ye mpe moto asala nyonso to pour ke makidiba na poto azala ndenge azali donc nakomisi bafanatike na ngai nyonso to ya poto nalingaka reproche soki bomoni likambo mabe nalobaki bobenga ngai na numero oyo 0 81 920 36 50 nakobandela 0 81 920 36 50 nali motu nalingaka bareproche mingi soki omoni nalobi mabe ou bien bobenga bajournaliste oyo balobi na ngai bazonga tosala émission so namoni nasali mabe nakolobaki oui papa boza na raison ndenge bolobi na ngai nali motu nandimaka kaka te ngai nasalaka malamu nasalaka malamu te nasalaka mpe mabe merci nasengi bolimbisi soki émission esepesi bino bobenga ngai bofélicite ngai soki esepesi bino te bobenga ngai bosala reproche pour ke nabanda ndenge koloba. Maître dis-moi ba salutation na bato balandaki yo. Olobi nini? Ba salutation na bato nyonso balandaki yo. Namoni opesi kaka madame. Ouais, parce que motema na ngai eza motema na ngai eza na mwasi na ngai naza na problème moko te parce que ye moto akoki koéliminer ngai ye mpe moto akotia ngai na bonheur alors fona komisa tout d'abord mwasi na parce que yali conseil na ngai privé hein? Donc soki nayoki conseil na ye te naso na conseil moto mosusu nakoyoka te merci nakomisi bato nyonso bana poto oyo basungaki nga ntango nayaki na maladi esalaki nga plaisir mingi. Ok, merci à toi Béli Bel Mina depuis Belgique et merci aussi à toi Chico Morera depuis Londres. Merci à ma famille depuis l'Angleterre. Je vois maman Godelive Mbondo, na mobile naye, papa Tom Sikapela et on va se retrouver prochainement avec le même plaisir. Ciao. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko.